Jusqu'à que vino mon abola monté. C'est ça la malédiction. Souhait y a pour Dieu comment nous madame monté. Et quand on parle de là, de mauvais sorts, c'est-à-dire, par geste, par maloba, par pratique union, par cosa contre yo. Pour être venu bongati, pour être makambe kokoko menayo, pour être makambu ya plutôt côté santé ya malamu te, pour bongati ba blocage comme na bomo menayo. Na mukwali boso to ba kete. Ba tuta ba za ka ba insensé, ba mi comme ça ba malheureux bango moko. Amen. Mais tant ba bela ke pa nzambe, nzamba atinda keloko musute. Eloko nzamba atinda ka po ete biki se kangola bato za maloba na ye. Maloba na nzambe koki po ete ko kangola bomo na yo. Amen. Ne yango to ye kola ki premier jour. Parce que ki premier jour likambo etali malédiction divine. Malédiction libose utaka pa nzambe. Ba cause ezali o ekose te malédiction uta pa nzambe eye pa na yo. To mo ete cause libose lisumu. Libose lisumu. Ya mi balé cause o ekose te bilake mabe uti pa nzambe ye pa na yo. Ezali désobéissance volontaire. Ya miso to bakete soki omiti oteli mutu mutema nzamba kopambola yote ya mine to bakete soki oseli musana nzambe na bolembo na négligence na boyikoyi nzamba kosala te ya mitano to bakete malédiction kota ndaka moyibi nyonso. J'expliquaki au moins 4 sortes ya miyibi. Moyibi ya liboso aza moyibi akendaka na ndaka mutu ayibi eloko ya mutu abuki eloko ya mutu to même bavanda na kata ndako akokozwa eloko ya mutu sans permission. Soki ozwi eloko ya muninga ya mutu ya parent ya mama ya mobali ya mwasi na yo ayebi te osengi permission te eza koyiba. Koyiba nyonso ezala na malédiction. Amen. Tobaki malédiction mibi ya moyibi catégorie mbale tobenga baba Judas Iscariote baza bato oyo bayibaka bafrane église bayibaka biloko na kati église na kati église sika azali kosala musa koza azwi nyongo église aboyi kofuta mbongo mo ezalaki ya contribution ya le yango eloko mpe tosomba eloko boye ya le yango nyonso wana ezala masu malédiction na kati ya vie ya bato bato mingi bazolokama libanda te bazolokama na kati ya église ekolaki yango tolakisaki katégorie mosusu ya moyibi baza bato balinga kofuta eteni ya zomi te 10 te na mokanda marché nzambe insista bi bato baya kofuta eteni ya zomi epa na ye. Quand on parle de la dîme, on ne donne pas la dîme, on paye la dîme. Bapesaka te bafutaka. Le fait que ozwi mbongo to ozwi bozwi moko quelconque na kati nango nzambe aza part obligatoire. Ezali volontaire te mais c'est obligatoire. Et ceux qui ont détourné yango pesa yango nzambe te oyibi nzambe. Amen. Otuna na yibi nzambe nde nzambe pesa ngani. Tango to pesa bango bafuta ba impôt na ba taxe ofuti te ba vinette bakangaka mutuka poani. Puisque ça devoir il faut ça la yango. Et tant que ça on a nyongo à l'état. Soit dîme le la taxe, le la vinette, le l'impôt. Ce sont des choses obligatoires, il faut citoyens il faut ça la yango. Amen. Batu oyo bakata kabanda lokuta bazape miyibi. Bazape miyibi et to l'accès qui wana pona mkwali boso ya bato bakipa likambo etali malédiction utakape bato tolakisaki exemple ya tozwaki na mukanda ya Genèse esika oyo Noé alangwe masanga koti na tante na mitiki bolumbu mwana ye komona bolumbu ne olia loka mwana loki koko na ye malédiction uti ba papa ekiti ba mwana ye pepe koko na ye tobakete bato belelo oyo bazovivre na kati ya malédiction bazovivre na kati ya mauvais sort bazomona makambo yo simba te premier jour lakisaki ba signe oyo ekoko soki omoni oyo na bomoi na yo ocomprend directement ke nga aza modi basigne ezalaki ebele totanga na mokanda ya Deutéronome chapitre 28 verset 15 na 68 nde esika totangi basigne nyonso ezalaki basigne ebele tolakisaki ete soki mwana nyonso ahonore baboti na ye te mwana wana aza na kati ya malédiction. Mais ce qui a honoré, biloko elandaki eza ete azala mwana oyo akovivre na kati ya vie esengo mpe akozala na vie molai. Nini ekosala ete malédiction oyo teka baparent eya epa ya bana ya liboso bana oyo bazala na momesana kobima kimakangu na papa aboti
papa aboti yo boko makangu na ye na pesa ki exemple pele mukwaza ba licencié belé ozo la tsake batumi ba makangu ya molimo te nazo makangu ya nzoto kudo ayebi o papa na ngai me bakwa makangu mwasi na mbali to bete ba malédiction ba muso ba makangu na mama aboti ye et me maka malédiction et blokaka et bebisaka vignos to la tsake exemple ya bana ya tu exemple ya bana ya o bazaki na sozo na gomo babina papa na bango c'est alors que bana lot oyo babimi makangu na papa na bango e bapambola mate ti lelo baza kati ya malédiction tobaki le faire ko bima makangu mwasi na mbali na makangu ya papa to makangu ya mama na yo soki obima na ye obike pana bana mwasi na bon nazo be mwasi yango po ete papa tika kozwa mwasi wana tango salaka